bombe wana balakisi yeke accord oyo sali biso bakoko tosiliki biso bakongolais tosiliki babeteli bord wana ezali avant goût etikali Kinshasa bakokima etikali baprovince babombe wana kokweya ezali enfantement ezali zemi elingi ebotama bombe wana normalement il a fallu koyela Chilombo parce que bato bazokufa kuna na est na beni baza neti ye Chilombo mais ndenge nini bato bazokufa azokende kobeta cope na Kagame na barwandais na batanzanien na baougandais pour tuer nos frères congolais. C'est que bazotalisa ete no nyonso oyo azosala eza baaventure Chilombo azomema biso mpenza ata kutu mwana mokie bakosaka ye bongo te mpona mabele koko na biso atekila biso papa osambwa deja nazobenga badepute ya SID na nouvel élan bajibo bazopesa bino basomeli yango na mbongo ya peuple congolais prenez ça botiango vente publique mbongo wana bokabola yango Kinshasa mobimbe place bokosuka bosuki problème eza te bokabola yango na babase na biso na bino bosimba yango te bopesa charge moto akozala wana bino botiaka en contrôle bosabote Chilombo totala likambo ya seni likambo ya seni yo ozosimba yango te okoki kozwila biso mituka oyo kolakisa biso mituka wana opesa bato na yo mpo banome yo ozonga liso na mboka nani yo bilembe bazolakisa yo ozomona yango te bilembe yo bazolakisa yo volika epelaki moto ntango epelaki moto yo monaki te monaki te bilembe nga nazoyebisa yo nabengaka yo papa te oza papa na nga te te ozali leki na nga te nayebi te soki toza promotion moko eloko oyo toza nango biso peuple congolais na biso bamama na bana na biso pareil peuple mboka na bakongomani yo bokolanda ngai bisika nyonso bozali bombe oyo ekwei na Beni précisément na église catholique bato boza na misu mibale bokomona te mais biso bato toza na misu minei tozomona ezali makambo ezokatana déjà makambo ezokatana libération ekomi prête bakoko ntango batombokaka na babiloko ebele akotomboka banobwaka bakake na bazamba nyonso bakoki kosilika babete kobeta bakake na bazamba ekauka bakobana kosilika babete babombe partout bato bakomi kokufa mpo bayebake basine tozomona basine ya enfantement ya révolution ya mibale moto aye na monsieur Félix Tshisekedi abenge Kagame ou Kagame aye ntina mabele ya Congo mabele oyo ya niati eza mabele oyo abomaka bato wana mabele oyo ya niati eza mabele oyo bakongole bakufaka mikolo nyonso moto abomaka bango eza Kagame mais Félix Tshisekedi aye asangisa ye asala accord bamabombo wana balakisi yeke accord oyo osali biso bakoko tosiliki biso bakongole tosiliki babeteli bord wana ezali avant goût Félix Tshisekedi bombe wana omoni eza bombe soki euti epa Kagame yo ozokosela na bato no bozokosela euti na baadef nalu oza na bapreuve olobaka général Kayimbi akufi na pendaison bankete ekobima o akufi na poison ozalaka na baformole na yo bato na yo babeti ke bato oyo bombe wana euti na baadef nalu moi je dis non soki euti na baadef nalu c'est que bameki yo il faut babouge yo mpo oyeba eza basigne du temps oyebela soki mpe euti epai na bango te eza basigne ya révolution mpona koyebisa yo ke non mwa ya Lumumba mwa ya mama Kimpamvita elingi ebanda libération ezoya bombe wana mpona nga nasepelaki ezwa ata Félix Tshisekedi parce que Félix Tshisekedi utilité na ye na Congo awa na nga namoni na ngango te asali 3 ans lelo rien n'a changé alors moto alolenge nyonso ata aza wana ntina na ye nini
eza basine du temps bombe wana côté wuti nga mpe nayebi te mais nayebisi bato ke eza basine du temps congolais fongola misu congolais na lokuta batie na réseaux sociaux oyo Martin Fayulu boye oyo beza lokuta babombe ebandi kokwea etikali Kinshasa bakokima etikali baprovince babombe wana kokwea ezali enfantement ezali zemi elingi ebotama voilà eloko nakoki koloba mpona bombe wana nazobenga badepute ya SID je vous dis ceci mpona silisa na nouvel élan bajibo bazopesa bino basomeli yango na mbongo ya peuple congolais prenez ça botiango vente publique mbongo wana bokabola yango Kinshasa mobimbe place bokosuka bosuki problème eza te bokabola yango na babase na biso na bino bosimba yango te bopesa charge moto akozala wana bino botiaka en contrôle bosabote Chilombo lobaki ejipe yango teteki na mbongo na biso mbongo mosusu ekende beni mbongo mosusu bosomba bavivre fe bosomba babiloko ya kolia bandunda bambwengi bamadesu bokabola peuple congolais oyo nyonso avota bino bopesa bango abu pia bosabote ye eza mbongo ba peuple congolais bozongisa yango na maboko na ye moko peuple congolais mpona silisa peuple congolais la révolution est déjà là elle est déjà là ntango omoni basine du temps ya bavoluka ya babombe eza basine du temps numéro ya papose ya boyebi yango ezalaka plus 243 89 80 37 554 plus 243 89 80 37 554 boya tosibundela mboka sekenda to récupérer yango na to libre botondi mbote ndeko journaliste omoni nde totelemi awa toza peuple ntango toza wana toza ni contre ni pour mais tozala contre na moto azomanipule biso oyo azomanipule nga tant que peuple congolais pourquoi nalobi bongo na mboka na pays nyonso soki bavote président de la république normalement peuple congolais soit peuple ya mboka wana il faut basepela bazala na esengo mais biso toza na esengo te c'est pourquoi tozoprésente bameme contentement na biso epai ya Chilombo soit andisa président de la république mais journaliste nazokoassure ke aza président de la république te aza président ya baluba ya bataliban naye okota na deuxième likambo ya bombe oyo esalemi koto na beni mais journaliste eloko okokamwisanga te parce que Chilombo nous a promis Chilombo alobaka liboso ya peuple congolais na Genève ayepe on a triomphal alobi le changement qu'attendu ce Martin Fayulu alobi oyo akotrahir lisanga oyo soit lingomba oyo kombo na ye mababe kolanda ye mais eloko esalemi l'église catholique l'église esika basango bazalaka oyo bayebisaka biso bandimi bandeko babolingo mokonzi azala na bino azala mpe na yo mais nous regrettons comment bombe ekende koboma bato pembeni ya église catholique bisika wapi Chilombo akenda Chilombo asalaka prière Chilombo alobi moi nazotika Congo oyo na maboko ya Nzambe je recommande mon pays la RDC la République démocratique du Congo na maboko ya Nzambe omoni ke losambo ya moto mabe epesaka Nzambe kanda c'est pourquoi ozomona bamababe ezolanda Chilombo partout esika nyonso okende mababe elandi esika nyonso okende mababe elandi eyo nyonso kosala j'ai été bloqué j'ai été humilié donc mpo na nga bombe wana normalement il a fallu kwela Chilombo journaliste mpo na nga bombe wana il a fallu kwela Chilombo mpo akufa parce que bato bazokufa kuna na este na beni baza neti ye Chilombo mais ndenge nini bato bazokufa azokende kobeta cope na Kagame na barwandais na batanzanien na baougandais pour tuer nos frères congolais à l'époque de Mobutu avait mis fin na makambo wana ya guerre ya este mais aujourd'hui nous regrettons avec le comportement de Chilombo bombe soki akwei kuna ndeko journaliste ezali mababe tibokonzi ya kimoyibi ya Chilombo azwa oui tibokonzi moko un président décoré un président oyo bazomanipuler na télécommande donc akoti kozala
président Namboka Oyo te. C'est pourquoi ma babe on a des journalistes et je l'ai envoyé Chilombo. Na le bakamingi ngai na rocha pote mais na rocha point virgule parce que le soleil ya goloba pas na Chilombo te manda na ye osila to banda golobela ye tongo pourquoi midi to banda golobela ye parce que makambo ya zo sala ezo se pelisanga te na cha point virgule pour le bipeso to ye na golobela Chilombo na butu so to ye na golobela pe Chilombo udi mwifi udi wanza politique wa dishima biso peuple congolais toujours se retrouver maintenant nous devons mettre le Chilombo maboko non on est assez donc ma babe bombe wana kwa na lingete yaya ekwe na ndako Chilombo yebo melangana mwasi na ba nyakero yo yega déjà na Congo mwasi kombo na nyakero c'est quoi ça non ce n'est pas bien malu oduenza malu adishima oduenza politique wa buloshi odushima peuple congolais tout dit nzala classe gratuité dans l'enseignement quel a coûté dollar quel a coûté depuis musique akenda makamuno se beba toi tu dis tu fais nzala bana ke ba ke ba mu classe to kani odu amana fachibe merci beaucoup merci ndeko likambo na lingai na loba ezali makambo euti koleka na Beni mais comment se fait-il c'est que otali ba radio na biso wana ba télévision na biso publicité kaka ya état de siège ba FARDC basali boye banani basali boye banani basali boye donc lukuta eleki makasi na Congo or na Beni kuna bato bazokufa na Goma bato bazokufa dernièrement wa baye na centre ya Fataki ba récupérer biloko nyonso ya armée na biso mais bakoleka na TV pona kokosaka peuple que non banda totie état de siège vraiment makambo ezotambola malamu président ya république awuti kozala kuna soi-disant mais comment se peut-il bombe ekobeta bato mpe bakufa elingi elakisa nini c'est que bazotalisa ete no nyonso oyo azosala eza baaventure Félix yo soki ozalaka mpenza moto ya état de droit soki ozalaka mpenza vrai opposant omoni ndenge bonégociaka na Kabila ntango ozongaka olingaki obenga bandeko na yo oyo bozala na bango na Genève oyebisi bango ke non nakendaki boye po torécupere na pouvoir mais sikoyo toyokana tobongisa mais omimonisi réellement ke okendaka mpo na baintere na yo na nyonso ozosala ekotikala kosimba nango te etikali kaka epa na yo biloko mibale soit odémissionné soit mabe ekomeli yo mpo ndenge ozotambusa mboka kokanisa te ke bato bazosepela ntango batikeli yo oyibi mpe ebele te mbongo ozobebisa na bajipe wana soki ozalaka mpenza na conscience ya malamu okokaki kosombela yango biloko te mpo na peuple congolais mais okesomba bajipe bato oyo bakufi na Beni siyo moko mpe outi kozala kuna ozomona te ke no bazodemigre yo bisika nyonso ezosimba te mokolo nini oyo okosurprendre peuple awa etikali ka mbula moko mbula yango mpe yango oyo ifo bobongisa baélection mais bozocreye balwa moko boye tout ça awa opesi bajipe sikoyo ti tokomaka fin manda okopesa nini likambo toyiba na yo malamu bato mpe bakufaka na bango mais eloko nazo assure yo ke biloko mibale na promettre yo soit kodémissionner soit kozela problème moko boye komela yo po ntango kosilisa manda bakanga yo na CPI zala prudent soki vraiment conscience ezosala biloko mibale salela yango po degré tozokenda awa ti tokomaka na 2023 okanisa te ke yo ozoprépare baélection peuple mpe azolinga baélection yango mbala mosusu mopepe oyo koya oyebi yango te ngai namonaka lokolo okota place wana mabe
ekosukela yo mpe kaka mabe nasuka nalobi boye bandeko barésistant tozala bomoko epuis nazotinda mpe message na le président élu Martin Fayulu na le visionnaire son excellence ex-premier ministre Adolphe Mozitu. Je crois tango boza na Genève boyokanaka bien tala nombre bozalaka lelo botikala combien le visionnaire kaka yo na Sainte-Thérèse oyebisa biso eloko moko olobi biso nyonso toza ba président mais toza na président oyo moko biso nyonso mpe tozolanda eza Martin Fayulu. Nakomi na point wana mpo nayebisa bino ke bokeba mopepe moko ya mabe ebandi kokotela bino bokeba bakonseiller na bino vraiment bamema bino na bomoko wana botala Moïse ndenge azwaka bana Israel po akomisa bango na azwi bango na Egypte po akomisa bango na Israel mais Moïse akomaka na Israel te bokeba na likambo nazoyebisa bino po eloko oyo ekomaka pembeni po bozwa yango bitumba yaka makasi bokeba na bitumba wana oyo ezoyela bino bokangama kaka na bomoko wana soki te ekozala mabe eloko nalinga nayebisa bino yango wana kambo oyo ya Tshilombo tolembi te tomoni neti azopesa biso force po biso bamakambo oyo azosala biso tozongiselaka ye mituna na ye Tshilombo azomema biso mpenza ata kutu mwana mokie bakosaka ye bongo te oza na mwana ozotambola zele nakosombela bisikuit awa ntango okomona bisikuit te nakosombela bisikuit te tokei nasombela yo bombo te bombo te nasombela yo mikate esika ye azomema biso koto oyo biso koto oyo na pare du peuple mposo toza nango ya seni etelema bazwa mutu batia na seni akamba mboka ye kuna azolistre biso makambo ya mwasi na mobali na ye kakame na mobali na ye kaname nzela okende kofungula kuna biso kote tozalaka na nzela na biso ya kala bamelisi basalela biso pikiku mituko ekotaka na mboka nyonso toza na masango toza na fufu produit nyonso eutaka na bandu bakongo bayelaka biso mafuta bango bazalaka na bafufu mingi te bongo yo vraiment eske ata kutu bana mike bakosaka bango likambo yango eza na nzela tozotala totala likambo ya seni likambo ya seni yo ozosimba yango te oke kozwila biso mituko oyo kolakisa biso mituko wana opesa bato na yo mpo banene yo ozonga liso na mboka nani yo bilembe bazolakisa yo ozomona yango te bilembe yo bazolakisa yo volika epelaki moto ntango epelaki moto yo monaki te kuna na este okini bokendeki soki réunion Afrique baninga bakoti yo kotaki te okomi na retard bayebisi yo na bapresident ntango yo okomi olobi boye yo ye retard oye retard mpo na nini o ngai nayaka si tozonga tosala réunion si omona bato bakoti réunion basangani ensemble basali réunion yo ye retard oyo bake tozonga kuna wana eza libabe te baliaka eloko baliaka te bayibaka eloko bayibaka te Tshilombo nga nazoyebisa yo nabengaka yo papa te oza papa na nga te ozali leki na nga te
nayebi te soki toza promotion moko nayebi te oboti bana 20 basi 8 mwana mama me mutino yo esalaka malamu te yo ozomema biso ata libulu yango bamemaka bato omemi ye na libulu mutu akende kokweya bongisila biso soni soki soni ebongi te eloko oyo toza nango biso peuple congolais na biso bamama na bana na biso pare du peuple bakoma yango kombo teke pare du peuple président pare du peuple ministre pare du peuple député te bakoma yango pare du peuple mobutu mutu atika ndako wana yo osali eloko moko te tokende kolala kuna ndenge première prison emolaki biso deuxième prison emolaki biso etikali 3 prison wana nde finale okomona biso kuna ozayo ntango yo osakanaka na ntango ozosakana na ntango yo omonaka mokolo baya kotaka yo awa na foto ya Martin Fayulu yo ozosakana na ntango soki po tolingi tosimba yo na nzoto tokosimba yo yo oza nani oza na sudani ya yesu toza nani oza nani yo oza mutu simple nalobi soki ozali mobali oza président ya lokuta soki oza président ya bosolo tia makolo nana nzela leka kuna na pare du peuple ndako mobutu atika tata na yo asali awa na kisasa ata kuzini atongi yango te tata na ata kuzini atongi yango te tata na tonga kuzini l'enfant du Congo mobutu mutu asala pare du peuple mobutu mutu asala Stan Tamaniol mobutu mutu asala tata na yasalini ata kwa luango yo bafongoli bile pa muziki tata na yasalango yo zomema biso na distrait ponani esika oyo yo ozali opposa oyo yo tie opposa azalaka na mboko ya Martin Fayulu yo ntango bokendaka na vote maponami na vote yo bimaka moto ya misato Sadar moto ya mibale Martin Fayulu moto ya liboso ndenge nini yo lelo okende kozwa opposa Kanambi nana ayebi yo Kanambi nde azalaka sénateur lelo akomi opposa mokolo nini zolo biso na nzela omoni mama na yo bayaki kotaka ye mama lokola batakaki ye na bato loyo otia ana 10e mairie etikali kaka mokolo moko mokie biso na ntango toyokaka te na bana na bamama bo bavandi awo bamisusu baza bakoko na ngai bamisusu baza bana na ngai lelongi na ngai likula ebima na mabele oyo tata mpo na mabele okoko na biso atikila biso papa osambwa deza